Coucou, j'espère que vous allez bien. Moi, de mes côtés, ça va. Je me présente, je suis Madame, Madame Bélange Mboulou, la femme de Monsieur Matelo Peggy, la maman de Uriel Irani Peggy-Stone. Vous êtes bien dans votre chaîne Bélange TV officielle. Aujourd'hui, je vous présente les recettes de pondu. Voilà, on commande la tsaka tsaka. Voilà recette na biso ya pondu. Natiaka pondu na ngai eh, mbisa mai wana bozomona natiaka yango ba aubergine na ngai yango wana natie poivron epice na ngai nyonso yango wana nabongisi. Yaya tala esika na olamba entourage propre. Yaya ngai nalitaka na likambo ya propriété ya nalingaka salite te. Yaya nga salite epa na nga esimba te. Nga linga place olamba epesa envie ya kolia et non ozolamba epesa envie te. O mystère na nga nga biloko na nga nyonso ya pondu na mixa yango na kati ya biloko ya pondu wana na kati poivron na kati aubergine na kati matungulu na kati poireau na kati concombre courgette ndembi ail tout natia yango wana na pondu na mixeur nazo mixe ye sikoyo amixami mpo nabwaka ye na pondu. Mama esika tozolamba fo ezalaka propre soki eza propre epesaka bato envie yo obi te na na nga na bapaya te kaka nga mona ndako mobali no mpe mopaya no spécial mobali no aza premier mopaya spécial ya ndako eza mobali na yo. Awa nazokata sikoyo kozanga ciseau te ntango ozolamba ciseau kozanga yango te. Awa nabwaki pondu na nga na kati ya nzungu nabwaki pondu na nga na nzungu bien nabwaki bwaki pondu na nga bomoni nde naobwaka naobwaka pondu na nga naokata naobwaka ya kozangaka ciseau te na ndako kozangaka ciseau te na ndako na yo kozangaka ciseau te kozanga yango te eza très important. Awa sikoyo nasilisi kokata mai na ngai deya na bouloir kuna nazotokisa bozomona excuse bomoni endroit propre yaya propre c'est ma passion voilà et napesi ba dédicace na famille na ngai mobimba famille Mbulu napesi bino ba gros bisous place bozwami napesi bino bambote ebele papa na ngai Mbombo Michel na Bositi kuna na Bordeaux avanda na ma campagne ya Poto Bositi kuna place ba pigeon alelaka esika papa avandaka napesi ye ba gros bisous place azali papa nalingaka yo mingi je t'aime beaucoup lokola yo aza te moni lokola yo aza te parce que osala ya mingi kobengisa bana 10 na poto ye na bango nge na mikanda tututututu okaboli yango lokola papier te eza grâce mwana mwana 10 ans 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 eh yaya oyo mikanda oyo mwasi azali na mposa kobota ata ndimi abota fo azwa kaka mokanda papa nzambe na ngai alola apambola yo abakisela oyo ezangi apesa mpenza ya motuya naye kopesa grande sœur na ngai Natasha Mbulu eh, motema izuzu papa na ya Keina mama na Keina Kenaya Kertis napesi bino ba gros bisous place boza na Bordeaux napesi lisusu Naomi Mbulu motema Aristote Tusamba mama na Achille mama na Abigail, Abigail Ashley mama na Ariana et mama na Abigail voilà mère double zwa ba bisous na yo place ozwami naye kopesa lisusu Berveline Colette tobengaka ye mingimingi paradis de paradis ya ba paradis wana sikoyo ba epice nyonso namirisaki natiaki na ngai na poêle wana naye kobwaka sikoyo na nzungu na ngai ya pondu ya solo na bapondu nazalaka kimia moko nakotisaka nakitisaka bino esprit na ngai nyonso na nzungu ya pondu yana mpo nasalisa yango bajete banzungu na ngai pondu wana kebwaka salite na ngai opération tika esika ozolambela propre merci paradis Colette eh, Berveline Colette motema, motema ya Gitanda napesi yo ba gros bisous na place oza na Bordeaux kuna mama na Anaël mama na Axel mama na Yado nalinga mwana na Yado mama na Adonai. Napesi yo ba gros bisous place ozwami. Yaya Nzambe alola abatela bino. E naye kopesa lisusu Micho Mulenga. Hey, mille esprit. Yaya t'aime beaucoup, tu le sais bien. Nalingaka yo mingi. Papa na motema ya Nafisa Mbulu. Eh, Nafisa Mbrenga babenge Nafisa Mbulu. Eh, mama na mil, mil, milior miliana milior aza mwana mobali miliana e papa na migra wana siko mbisi na ngai ya mbisi na ngai nabwaki longo mai ya moto wana nazwi bulwa na ngai natokisaki mai natie na nzunga pondu na ngai bomoni yango eh, eh, propre naningisi ah, belange eh, naningisi yango sikoyo wana sikoyo mbisi na ngai nabwakelaka yango mai ya moto eh, nazoningisa yaya fo kobongisa ya ntango ozolamba zala motema okita yaya olambela moto abimisela yo mbongo ya libala lambela ye biloko ya motema kokita ah nazoningisa ye ningisa nzungu ningisa nzungu ningisa nzungu voilà nabongisi ye bien bien eh, naye kopesa mbote na ngai lisusu e na mishokoto bron Misha eh, napesi mbote na Mishokoto Bron Misha Misha eh, liyebo zola mbwa eh, taka zola mbwa so ezotanga seke mbongo ezotanga eh, moto ya mbongo eh, ye wana Mishokoto Bron Misha napesi yo ba gros bisous eh, chef de famille Clem Simbulu papa na Aristote E papa na Nasia hey, naye kopesa ba gros bisous na yo eh, napesi bino ba gros bisous mm, ya place ozwami naye kopesa lisusu mbote na ngai na nani ye wana azwi poisson na natia bilo na ngai nyonso mbala moko na ofinika na ofuru na osu te nde naza boye so otie bilo nyonso ya pondu ta ya bosana otiaka moto ebele conseil gratuit eh, nde yabo natie mbisi na ngai na kati natie baepice na ngai nyonso natie tout nde natia tout eh, wana sikoyo nafiniki mpo ya nini pourquoi nafiniki bongo natiaka tout pourquoi nafiniki bongo parce que mwa mai aza likolo soki nalobi natia ndenge wana natia mafuta bongo mafuta ekosopana yango moni na natiaki mafuta na nsima yango wana soki ekiti nabandi kopanza mbisi nazopanza loto ya libaya toujours na pondu pondu balambelaka yango na loto ya libaya yaya ba cancer ekomi loto ya biloko olambelaka na loto ya libaya to na loto ya silicone wana oza alaise baloto ya manzanza wana yaya mabe ntango ozotia croix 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 ozotia cancer na yango alors totimba voilà naye kopesa lisusu ezose ezose mbulu jogo napesi yo ba gros bisous josue mbulu ba gros bisous josue mampingila mbulu napesi yo ba gros bisous na place oswami naye kopesa eso encadrement wana mère de mère mama botanga makabila Clément, Clé, Clé, mama clémentine napesi yo ba gros bisous place ozwani naye kopesa mama futa ya veille eh, ya veille wana mama leka bana napesi yo ba gros bisous Jenny Jennifer mama leka bana ba gros bisous place ozwami nakopesa bino nyonso bambote nakomi na suka kolamba pondu na nga nazobalula yaya nazobalula pondu na nga nazobalola tozobalola pondu balola pondu pondu nde ya nde nalingaka pondu so nazobombe na bachasse nga bi eh, eh, bomba pondu na nga ya nde nalamba yango na motema okita to mpe nalamba yango nadepensaka mingi na pondu nadepensaka mpenza na pondu na nga eh, ngai aza lokola te moto mosusu omona aba ah, eh, nakolionka eza na mama moko boye tondo otambola nde na nzela mama yango ando kolamba kosala poisson ngai eh, mama babergine yango bongo mibimba bakolia yango mibimba omake moto aolamba il s'en fout des gens oyo bakolia yango yaya ntango olamba olamba yango te fo biloko evandi yo na cuisine ozolamba mpo bato balia mo ntango ozolamba mpo bato balia fo vraiment bato balia ntango bato bazolia fo balia yango avec appétit bazolia yango te mpo eh, bazolia mpo kaka batika balia te avec appétit wana soki nadime moto na nga baolia yango avec appétit longola mikuwa ntango papa moto aolia yango aza moto apesela yo mbongo ya libala un peu de respect quand même mosu omona e nayamba na bapaya te soki oyamba bapaya te yo mopaya na mobali na aza spécial mopaya na mobali na yo mobali no moto aza spécial koleka bapaya. Alors le seul moto akolia biloko ya kitoko eza mobali na yo moko. Eza mopaya te yaya. Eza mopaya te. Napesi ba collègue na nga nyonso ya service mbote. Naye kopesa Christelle Mayuku ya motema papa Yves Faya. Napesi bino ba gros bisous. Mama na Elude, mama na eh, Eliakim, voilà. Napesi ba gros bisous place bozwami. Naye kopesa ya napesi ya Nadège, là c'est ma grande sœur. Eh, Nadège Ntonomo. Napesi yo ba gros bisous na bana na biso Abigaël, Abigaïton, Jaël, eh, Jaël na ah, Nzambe Jaël ba je etikali je na nga moko Yesu ah, Jaël eh, Voilà, j'ai oublié. Désolé ma chérie. Napesi bino ba gros bisous place bozwami. Jolie napesi bino ba gros bisous na bébé ya Jolie. Esika pe pai azali na Angola napesi ba ba gros bisous na bino place bozwami et voilà. Naye kopesa bino ba gros bisous napesi susu Theresia et ba gros bisous place ozwami. Yaya napesi yo ba gros bisous et Richel napesi yo ba gros bisous copine na nga Olga ba gros bisous mayoyo napesi yo ba gros bisous voilà nalamba pondu mama voilà ya Fabrice ya Fabrice de mon cœur napesi yo ba gros bisous Chacha de moi ba gros bisous elongo na bana naye kopesa lisusu rôle de moi ma à la tête na ngai napesi yo ba gros bisous wana nalamba pondu yoka nde naolambela ya nazolongola mikuwa mama nazolongola mikuwa po papa buta mikuwa te napesi bino ba gros bisous Jolie napesi ba bisous na ngai na bandeko nyonso voilà nakomi na suka na ngai ya kolamba pondu merci na bandeko nyonso oyo bakokonsome video oyo Magi Tumba napesi yo ba bisous ebele Alessandri Motema Olivier Olivier Makenda napesi yo ba gros bisous Belange Mandoi motema ya Elvis Makenda napesi bino ba gros bisous na bino place bozwami mama reine chérie mama Alpha napesi ba gros bisous place bozwami na Bordeaux naye kopesa lisusu Gladys motema motema ya frère Ziko napesi yo ba gros bisous na Bordeaux ya nalingi bino mingi merci beaucoup là tokomi na suka ya video na biso toujours la propriété voilà nazokopangusa nazokopangusa nazolandela région partout na moto nazokotisaka wana ezali mona olamba ozozika mpo ya nini ozokotisa kaka maboko partout ozokoti pourvu kaka yaya nabakisi mwa mai eh, eh, po ekoma mwa kokangama totiki yango sikoyo na moto atoka totiki na moto atoka nabakisi sikoyo moto na nga avanda na ye wana tosilisi makambo nyonso abopia pia na pia eh, yoka sikoyo pondu na ekomi kotoka tala yaya pondu ebeli mais matelo lia biloko ya bien pondu ebeli alia pondu oyo na loso na kwanga na, na fufu na mapa oza à l'aise pondu oyo nkombo nango tout terrain okolia yango na biloko nyonso olingi oza à l'aise yoka ndenge azotoka bye bye bisous.